Musicien faut batika na Congo kaka yemba eza moko. Nani? Aza moko mutu to yebi même président de la République, ba premier ministre, tout le monde na bébé né. O abotami lelo ayebi eza musicien moko ka faire rigola. O ba kotika yemba. Wana idole. Lelo toto sa nule inusa e utapa na ye. Shetan. Nani o otika koyemba sa adu comme ça? Na bino bazo belé. Na tangi ka mutu moko. Bon, na longoli ba vie, ve na biso bombasi ya Josa Nyoka longo. Ba vie ba ilo kanto respect, ba redia misi. Ba vie na biso nani na koloba. Ba vie vieux azaka na simana nini. Vieux ayemba nzembo ya. Vieux fali. Te ngana obeta masolo ba toi te. Poni yo tsanga masolo. Na tuni ngaka boko mutune sa lisasi. Aza mwana Kongo ngana na lingi kutokota te kwa aza mwana Kongo pe koma lokona banolo ba mwakamu. Vieux héritier. Ah. Héritier Massa. Massa no héritier. Massa no héritier. Te héritier. Massa no Fabregas. Héritier aza Massa. Fabregas na ko nié bango te bana ba même ça Congo men. Biso na ndusa makamandule. Na ko bana na ko tanga ba Fabregas cité. Déjà ko to betelinga masolo ya héritier ezaka moi kreketien. O bala baka kwaketien. Moni héritier na ko kota mon héritier mukepo aza jeune frère o peut te soutenir depuis na bala plaine et tout ça de France ayebi ninga zawana bon. Babosu na bango babosa na rabatuer moko ba méchant na vie. Donc mais ayebi na bala plaine na face à studio porte la chapelle et tout ayebi palais moko bana ko tata zata dadi la sauce ngai donc moni hein. Toi 4 mais mingi on le besoin na ngote mais bonne chance na bango tout. Mais moi na mayo tangi na niete Fabregas moi na tangi comme na e na niete o sa boule na ndule mais na mandule to banana ko lobela bango te surtout bano lobela bango ma be makasi o comprendre yo bano lobela mandule lelo pour ma Fabregas lelo mais ka sura mandule ngo bomi ngote mandule bomi ngo na nga mukete tala to suka no ndeka to za to lobela kanano ba vie lelo na minute tout le monde te bito lobela les padres. Soki na lobi Fergola za meilleur chanteur de tous les temps Botia Katembi boyoki moko ya ba artiste congolais avivaka na Europe avivaka pe na Congo ndenge apesi témoignage ya sec sur Fergola. Alors yo jeune garçon oyo lamuka na tongo oza koboya papa Hervé qui aza musicien te aza échec de la musique congolaise ozo finga musique congolaise ozo finga culture congolaise parce que lelo la musique congolaise est basée sur Fergola na année oyo Fergola beta 2 fois na Gabon a beta ki le 14 février pour na dîner de gala Fergola zonga lisusu le 30 août oyo a beta concert tout en passant joyeux anniversaire na petit frère na Cléo Johnny aza chanteur ya Fergola Fera recruté na Kisangani na 2018 na janvier 2018 parce que Fera beta concert à Monene na 2018 a beta concert le 31 août le 31 décembre na Kisangani 2017 a beta concert le 1er janvier 2018 a beta concert le 2 janvier a beta concert le 3 janvier na Kisangani et wana nde producteur représentaka Fergola leki na biso Johnny Cleo ngara zalaka mwana Kisangani mwana Kabondo na butami na Kabondo na Kisangani mena koli na bamboke bile ya RDC mina zaka na RDC na zaka na Kisangani mikolote joyeux anniversaire na leki na biso ya Kisangani mutoto wa boyoma singa mwambe yango bagoloise Fere na biso bazako négliger pona mungongo na ye pona koyeba koyemba nde bato ebele bakomi ba adversaire ya Fergola na moi makasi bozoyoka ba témoignage ba artiste bazopesa bango moko Fere suka zoloba lelo te Fere amoni inutile aganga na ba télévision aleka koya kolobela a recadrer bato Fergola juge bon atika bato nyonso na libunga soko yebi musique okolanda Fere soko yebi musique te kende pa bato lokuta ba musique eza na tinati ilunga yaka lokwa danseur pe animateur pa na Fere mais Fere akomisi lelo ilunga chanteur akomisi susu compositeur ya banzembo akomi na 3
4 compétences, a gagné 2 semaines à faire. Ayaki naza danseur, aza animateur. Mais faut faire la former comme chanteur, faire la bakisi sous don pour composer banzembo. Na code 16 boko chanson mobimba ilusa komi boko yoka bino moko. Parce que azaki na nzembo na azaki na makanisi na ye. Amemi yango par ba compositeur, ba composer yango aussi de nouveau pour na eza mama na chant boko sentir. Kobo ya faire gola na mo eza nango bien. Mais ko le ka faire gola na ko yemba des choses les plus difficiles ba artiste na bino bazo kokate. La raison pour laquelle il faut pas combattre faire gola. Lelo fali na héritier bakuta na studio eza récompense ya promotion abasala qui fali pour le Stade de France. Eza dio en musique te. Et les gens qui savent la musique héritier aza même profil ya koyemba na fali ko ganga ganga. Et bakosala eloko ya makasi te. Soki bomoni nzembo ya nostalgie faire na héritier bima bien, c'est parce que héritier aza komata faire gola azo temporiser. Héritier aza koganga trop azo temporiser. Siko fali alingaka aganga ganga ganga. De loko héritier aza ndenge moko. Donc souhaiter bango malchance te parce que c'est la musique congolaise mais et kozala featuring moko kozala na plaire makasi te. Et kozala dio moko kozala na plaire makasi te. Bakosalela ngo makelele. Mais kozala ba texte moko te ko toucher ba vie na bato. Et kozala nzembo moko et ko umela na ona mito bato te. Lelo kobanda 2020 ti lelo na ba période oyo dio ya makasi na musique na biso za dio ya faire gola na JDT na nzembo martyrisé. Ya mibale za dio ya faire na Soleil Wanga. Eza grand dio basali na musique. Alors ko improviser eza bien. Mais faut que ça la biloko oyo etikala na mito bato pesa bato posa bayoka bino. Bo pesa bato posa bayoka bino te parce que héritier banaki na ko finga faire na télévision pour rien. Mish Kangando abenga héritier Paul Kagame ya musique. Abenga faire gola Museveni. Mais les choses étonnantes, une année après, s'associer. Fallait andimi. C'est que tout le monde qui est li coupé banda kala pour na ko détruire faire. Mais ba ko kokali sous faire été. Il faut tout le bakango vrai. Faut biso za tout za vrai. To ça la chronique te pour na ko insulter bato. Mais tozo pesa ba fait oyo bino moko ba artiste ba osala. Et faire quoi la création na télévision tanga akombo ba tuté sous que jeunesse a posé kombo a souhaitera ba tona bien. Alors rien ça na makabo na mututé. Mais ba artiste wana so ba leki na TV bango nyonso liko faire soka lobeli faire boye boité akoloba makambo ekokana na événement faire a sala. To ce qui fait un reportage qui concerne aye ba kolobelango. Soka sala ki makambo tele ba kolobelango so somba ki lamba tele ba kolobelango. Mais au juste toujours ma musique wapi. Tandis que musique na biso sa base ya musique africaine. Mais toujours excès de locuté, excès de zèle, excès de mensonges, to côté na musique congolaise, toujours baby sa musique na biso sans le savoir. Pour que le rabaisser faire, to manza bato o baza ba grand chanteur et histoire na musique na biso te.